Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. On a dit mon biso basi to rabandoki ezalate makamto sala. Papa lobi bon il faut bakabona kana mama po et aussi mbali susute mama sale ba mabebeli. Ma pe opandi na bi e nini on ane pe mukanda ta van kuna lokini apa ni loti. Ana mukanda tenga no sala ani loti. Tande ko mususu wana za ipe na mukanda te bande ko balandi. Bon bali basali couple ba sans papier. Balinga na bango na bango ba sans papier. Papa yeko za musala loko azoki mukanda. Papa yeko za bongo musala pe ya malonga. Papa a s'organiser comme il se doit, comme tout homme respectable. Papa zu mukanda. L'ex-femme a se déchaîner à bino et après toi ça mon bali na mati. Abale ngati et puis na botine mwana. CGTV Tokotala CGTV ba mama CGTV na ba papa Michel Mayabou CGTV Sonyoso CGTV Africa CGTV Europa Arlette Sita Lix Kadima. Ba émission ya kitoko culturel, politique, religieuse. Mbote bande ko balandi Congo Gold TV mbote lisusu esongo tondi mekela motema kandi to mesana ko pesa bino mbote to bande émission na biso to za vraiment na esongo mingi ko pusa liboso na banda ko na bino ko kota ko sola na bino makambo ndengo to sola ka ndengo to yokanaka ko continuer bon mbote sans que pesa bon mbote à mon boss monsieur Michel Mbayabo depuis quelque part yo yango wana kandi to mesana mbote mingi lisusu na monsieur John tano ba John nazomona mikanda za sopana kaka John mbote na yango wana John Pongo Yongo na maison communale alimité arjo kimpembe ki ankanda mokonzi ya diamant na kati Angola code wana na ozela kande to misana na kitaka agence lobby dans mbongo na kande to misana na tanga te po boyoka ngana nzila na ozombo ebele pamba. Ah ouais, c'est bien Roger ML empreinte digitale l'aide de Salvatore sur le net. Hein, veut dire que l'iswa mokonzi na net. Ya on a sengi bino bolandaka mingi Congo Gold TV. Congo Gold TV autrement dit Congo Wolo. Na français balobi Congo l'or. Donc c'est de l'or. Donc il faut bolanda Congo Gold TV. Et si ka information a bien ba news a bien ba marambutu ya bien marambo bien donc biso tout landara wana. Donc avec Congo Gold TV, c'est pas pareil. Sur l'andi Congo Gold TV, je te bloque. Check. Et c'est ngoto ni so motema ko pusa liboso na bino ko solola. Ndeko moko abengi biso à partir ya Hollande alobi mama Medine na tali CGTV mingi na tali Medine show mingi. Na kokyo kanga so motema te il faut bongo na solola na bino na expliquer makambo ezoko melangai potala ka mwa mobali aleli mobali azolela. Est-ce que zalaka moi si pona nini biso toza pekaka boy ko lelisa mibali pona nini mibali bafunda biso lo taba bike no biso tozo funda ka mibali to funda alors que biso pe basi to aka bandoki boli misanga basi toze bele menga mo pe na moi si on a bito aka bandoki ezalate makamto salaka. J'ai toujours eu à dire qu'il y a un adage qui dit lorsqu'une femme veut montrer sa méchanceté, même le diable se met pour apprendre des leçons. Il y a qui te communauté. Mandeko balandi Congo Gold TV. Ndeko abengi biso partir à Hollande alobi boy. Alobi mama Medine ngai na vandiawa na umeli mingi na mboka Hollande. Eyaki osala ete esengaki na zwa mwasi. Mais pendant ce bon moment on a bando van en Hollande, c'était pas seulement un bon moment, c'était un mauvais moment parce que zaki ba zone d'ombre mingi, c'était une période de vache maigre. Na vandi pendant le moment dans na mukanda te pendant 50 ans la na mboka baninga na mboka batu mboka wana sans kanda des arts. Kandiate ayokuta na chéri moko boye chéri ngope congolaise abi nalinga na ngai kati taka taille normale beauté normale taka ba fille congolaise
non boye ba fille congolaise na mboka libanda bandeko balandi fille wana azalaki na nkanda noko nkande ate avandi bongo na mwasi wana bafandi pe pendant un temps moningani moko mobali atolobi moto mais on est aussi fan sa frère chéri boy mingi boy yo mukanda te obale mkonini basi poto okima oti. Avant de continuer, un grand bonjour à toi ma maman chérie, maman Sona Cyprienne, obota mona boy, obota mona kitoko makasi boy. Oh ça là toujours c'est bon la télévision. Ya yango wana. Noko wana pesi bon mukanda na ye. Ayebi c'est non master ko banda travailler na mukanda wana tala kaka. Oko vanda boyete. Azupe mukanda. Abeti pe ba kopti azu musala kande ezalaka. Azu musala bandi pe ko mwa muke bandi pe ko kota. Akangisi mbonga libala. Abali ndeko na biso mwasi wana taka libala sika mutinyo so sentir que non oh monsieur mon époux wana madame mon épouse bino bebi kandezala et puis amboka nini mboka libanda Hollande bandeko balandi mikolo zo pusana nzambe pala la raté zemi nzambe repesa mwasi wa zemi apesi ba couple au mwana mobali mwana kitoko baboti mwana kitoko mwana mobali couple zoko évoluer normal ti deuxième phase est bandé par moi si on a bien mon biso basi to rabandoki ezala te maram to sala poto pe boma biso mingte mais bino pe mbali boko misa biso pe ba jouer te na poto quand même respect pe na mutana mukanda mandeko balandi mama bandi ko bimisa manzaka na epo yazaki na mukanda papa zaka na mukanda te mama zo bimisa manzaka na mobali akomi lokola torchon na ndaku serpillère mobali na mo à dire les sous-souté même devant les visiteurs s'il vous plaît maman ko gangela papa ndenga lingi maman ko tinda papa ndenga lingi maman ko lobela papa ndenga lingi mais papa zo comprendre moi suis avant na balai to zaki beauté mais le loko misuko koma bondenge ni est-ce que zalaka vraiment moi suis ngama na lingaka moi suis ngala lingaki auto bande na ba difficulté wana kanda comme osanga babuzobo vraiment na sani odi king odi king le roi yo yebi bozara bien na ba chéri na bino place bozala papa give up papa ko ki soute excusez-moi papa perdre espoir papa lobi bon il faut bakabona kana mama po et aussi mbali soute mama sali ba mabebeli ma pe opandi na bi e nini on ane pe na mukanda te van kuna lokini ma pe ni loti ana mukanda te ngam no sala ani loti wale balandi papa lobi na ko kabwa pe mo sinanga ka boita to za pe na bato to mesa bango ba pe ba conseiller to mesa na bango même kana ko ko sona bango tout na bango na ko sa nini po je peux pas prendre une décision à la hâte pour essa qui to communauté la plupart de gens ba condamner nga itala kaka papa yako kende pa ya ba couple voisin ameki osona bango en tout cas a étalé bango situation telle que ça se présentait papa kotaza papa wana ta couple na bi nandeni yo za mukanda te siko yo na mukanda te obando sa ba complication bele poani yo vanda ka ndenge wana yo obando chela mo siliba ndenge ni yo za mukanda te zala ka ndenge wana papa bi bon moi si on a belle na mbongo na be fort nyonso na fournir pour nazo moi si pour na commisser une femme légitime pour akomana misapi 9 moko katana lelo ko pikona za lelo ko lobate est-ce que zala babi non tu n'as rien à dire papa ozana mukanda te wana le côté vandaka ndenge wana oh papa babi non oyo et comme calvaire pour enfer zo continuer enfer papa zo ba sous à quel sens se vouer pour ta la femme est en train de montrer sa méchanceté papa babi non to ka bwana kaka la femme qui paie même pas ma communauté de bien d'ailleurs communauté de bien nini pour aller le côté to kabwana bakaboni pe moi c'est kena mwana moko wana taka social bon wa fin du mois social na compte à mwana maman tu fais bénéficier na akena na mwana papa moni monte papa ke ko yungana papa ke telengana papa lobi na ko vana pe boete quand même je suis une personne adulte il faut quand même naza la pena mutu pembeni nanga na ko vanda ka boete
Donc on vanda ka boité. Papa est kokuta na bongo na ndeko mwasi mususu sans papier quand les musiciens ba sans papier lokola ye kaka. Akutana ndeko mususu wana za ipena mukanda te bandeko balandi. Bango bale basali couple ba sans papier. Balingani na bango na bango ba sans papier. Balingani bae bongo ko lukesika ba vendre bango balé ensemble pour talaka. Bon ça ni. Bon balé ba sans papier. Ba vandi bazoko évoluer. Ti nzamba ko sunga ndeko mwasi oyo alongwe sans papier akomi na mukanda. Na sima mikolo pe papa pe nzamba ko sala ayeko zo mukanda. Na sima ko zo mukanda bandeko balandi nini ekomaki. Un grand merci encore à toi, à mon chef, mon boss, monsieur Michel Mbayabou, depuis quelque part. Yo yangwana, merci pour na code. Osanga ba bien. Merci pour la marque de confiance. Bandeko balandi nini yeke kokoma na sima na yango. Papa yeko zo musala, yoko azoki mukanda. Papa yeko zo bongo musala pe ya malonga. Papa a s'organiser comme il se doit, comme tout homme respectable. Papa zo mukanda. Ayeko zo musala malonga, azo ndako en tout cas bien garni, moi te expliquer nyon so ate. Bandeko balandi ebe ko balandeko, ayo balandeko mwasi oyo ba ko kutane asika. Babalani fête papa lobi maman Medine na sali fête moko oyo na zui respect n'est pas baninga ba ya ex-femme nanga n'est pas ba proche n'est pas couple manka ki ngai wana lobaki yo za sans papier vana randingo wana papa lobi mais oyo le coup mona me suis trop par rapport à fête na sali non na nager dans les nuages Tony. Papa respect. Papa la vie évoluait tout bonnement. Papa avait une vie très aisée. Moi, code comme yara na Congo, code comme yara famille parce qu'on s'est retrouvé. Moi, c'est que nous code des autres qui une belle famille qui toko karanez là. L'ex-femme a se déchaîné à Bino et après toi, c'est mon bali ngati. Abale ngati. Et puis na botine moi. Na otika akendeka na pete bonde on peut comme na bibela ba mbongo. Na bandaka na pasi. A Bosanik, a ignoré qu'il était en sans papier et que y moi ça na papier. Ndeko moi sio atombo ki alobi jamais nga kaka mobali nanga. Nga il faut ka nazonga la kati ndako wana. Papa lobi oh. Mais je peux pas en revenir. Comment est-ce que quand le au moment je suis maintenant légalement mariée, tu peux revenir chez moi comme ça? Yabi ndaku nanga senda kunanga. Ba pasteur taka ba pasteur. Ba pasteur ba koti makambwango. Ba prophétie komi kobima. Oh prophétesse, oh prophète, oh pasteur, ba tombo ki ba bitin. Molimo le bio c'est l'autre là c'est l'homme de ta vie. Moi c'est vie à mon bal na. Yabi oh nande nini ngana ko perdre mobile nanga kabo ezala rata ya ko perdre mobile nanga na facilité boyete nga il faut na zana mobile nanga normal papa comme na mbara de shop papa bi ma Medine mezo lekelanga tala ngai déjà na koma nanga mpanzi mususu asi na bala na ngai moi si nanga si na bala illégalement bien que na boti mais si na bala ye kuna ko muluka ko ya kozonga après toi, maman, moi, tu as des difficultés. Que dois-je faire? Maman me dit, mais quand un peu qu'on soit bandeko balandi, mais quand un peu qu'on soit balandi, me dit chaud, mais quand un peu qu'on le balanga, na sa nini. Na zongi la moi si nanga wana kala, pas na moi nanga. Tu na continuer na o na uti ko bala, o to bandaki ne ba sans papier de commis avec papier. Na sa nini. Ndeko balandi, soki yo o sa nini. Ne loko boy penzizo comme la ndeko mbali yo. Ndeko mbali azangi décision, on va battre décision ni apesa. Décision ni azwa plutôt. Ambara, to se battre to kende wapi to zonga ndenge nini, to suka wapi. Merci encore à vous. Bandeko balandi Congo Gold TV, précisément Medine Show. Merci pour la marque de confiance de monsieur Michel Mbayabou Asalanga toujours bien. Bisous, bisous, bisous à toi mon fils, mon mignon garçon, le garçon de sa mère.
Jed Peniel Sona. Tarando ya maman. Mutu apesanga responsabilité belé na vie. Mutu apesanga ba galon et belé mutu komisanga lo lendo. Bébé nanga mobile, bébé pembe. Bébé mignon. Un grand merci à mon caméraman. Donc, Nyon se régisse dans la maman. Un grand merci à toi, Machine, Fabrice Machine. Un grand merci à son assistant, Mike. Rita Nzangu, la japonaise Rita, balobi Japon mobile vandi panaye. Lili Lumbaya, Bombaya, Boyaba Lili, respect na yo koto zali. Le réparateur de cœur brisé, Freddy, balobi Freddy, Loufoulouabo. Oh, sola sous tant vieux, enyolo banini. Côte non zotin, konyo sanga bo. Yo solusa petit na yo, solusa petit na ka ndenge zalaka ben mbuyamba yo yango wana na katelio. Odi king ya ba odi na bandeli susu kitoko. Respect. Kandenge zalaka. Respect ya mingi, respect bele. Bandeko balandi tolobaki Douglas Kumbi alobaki na ngai Medine ko kata émission bongo te maman Medine po papi munona excusez-moi na JPS Loufoulouabo bazana posa bayoka bakombo na mwesika bazali Henri Papa Mbeka ba Henri Papa ya yango wana respect Nico Loufoulouabo Willy Katalai ya ba Willy Umela Simba Benele zalaka yo Flat Hotel Bevi Prix Ben Mbuyamba. Elle a une forte. Vous savez, elle a un poignine. Cordon Obama JR. Vous savez, elle a un poignine. Stumi World. Vous savez, elle a un bébé pour Nini. Pour Nini, vous savez, elle a un bébé Gervais de Wiss. Vous savez, elle a un bébé. Bobo mangana ba code pour Nini. Non, les bébés, vous savez, elle a un poignine. Shadrach Abbas. Shadrach. Tout le monde a côté on a rendu tout mesana pour émission les bien monsieur na suka kite okasi na suki si jamais na kokate émission ça na boka lisusu Ruth Ngola ya ba Ruth la grande hôtesse d'accueil na mboka Congo talara fia mukie ma vimba na kati avimba na kati po mayele bele bongo bele makasi Monsieur John Pongo Yongo na kati ya commune ya Lemba na kati ya commune limité excusez-moi mukonzi ya papier on a besoin de papier nuko bo umisa na minu na bankanda kuna boya wa John Pongo apesa minu nkanda bo umisa na yela bino fort na yela bino ya dégâts na yela bino ya danger Shadrach Abbas mbote belé na bino moko nyonso na suki wana lelo to kabwani bye bye. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie.